enveloppé dans de linge. Est-ce que tu peux mettre le balancer Maboko Makasi? Merci. Tovandi et Sika Tozali. Voilà. Na pesi Nzambe merci. Oya sali biso opportunité pour to kutana na poko ya lelo. Na pesi sou merci et pa ya moto na Nzambe. Pa ya prophète Blaise Kausu. Oya pesi na opportunité ya kotiki langa sou cher na poko ya lelo. Na pesi sou merci et pa na ba na Nzambe nyonso. Soki et sepisi bino to kobeta sou maboko makasi pa lokumu na Nzambe. Voilà. Thème na biso ya marathon oyo ezali déliez-le et laissez-le aller. Bo fongola ye pe botika ye a kende. Mais bien aimé dans le Seigneur, nani oyo bakoki ko fongola. Alors, tant baloba ke déliez-le, laissez-le aller. C'est-à-dire mutu wana azaki ya kokangama. To eloko wana ezaki ya kokangama. Ne ba ko permettre pas mutu moko fongola eloko wana petika yango ekende. Donc to ko loba te ke délier ye soki mutu aza ko kangama te. Soki to loba délier le, c'est-à-dire mutu moko aza ko kangama to eloko moko eza ko kangama. Yango to ko utiliser mo wana délier le et laisser le aller. Alléluia. Yango na tozo ba ke délier le et laisser le aller, c'est-à-dire mutu moko aza ko kangama to eloko moko eza ko kangama esengeli ba fongola ngo batika ngo ekende ndi yango tolo ba délier le laisser le aller. Bien aimé dans le Seigneur, vraiment eza te moko kitoko te moko te capital o bato belé bazo négliger na vie na bango. Na kolinga vraiment na ke pena mingi te pour za premier jour ya semaine oyo awa tomoyi na mokanda na Ézéchiel chapitre 16 verset 1er. Alors, Moussa Nazambe, ton prophète Ézéchiel, Liloba Nazambe est quitté la kiye. Kende koye bisa bana ya Israël. To, bandeko bana kata Jérusalem, batika ko se lamenter, batika ko loba loba, batika ko lela lela. Parce que Israël est côté qui na kata souffrance. Parce que Jérusalem est à qui ko souffrir. Parce qu'on souffrir par rapport à quoi? Mais bango moko ba biye ba kite ba koma ki ko lela lela ndeli loba na Nzambe eye na nzela ya prophète Ézéchiel ko yebisa prophète Ézéchiel kende ko yebisa bana Israël ko lela bango bazo lela, c'est-à-dire ko lela na bango eza na source ya likamoko o ezo memela bango pasi ko na bango eza ko lela pamba te eza likambu moko ememeli bango pasi na bomoi na bango oyo eza ko simba te yango iloba na Nzambe ekitaki pa prophète Ézéchiel kende ko yebisa bana ya Israël to bafandi na kati ya Jérusalem. Alors Bible dit la parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots: Fils de l'homme, fais reconnaître à Jérusalem ses abominations. Yebisa Jérusalem mabe na bango oyo bango basalaki to bakoko na bango basalaki lelo ememeli bango pasi lelo ememeli bango souffrance. Alléluia. Amen. Eza pe na bato ebele lelo na vie bazo lela bazo nyokwama bazo souffrir makambo esimba te makambo efungwama te kimi ezali te, même si azo véhiculer na véhicule, même si aza na immeuble, même si aza na ba fer rebelle, mais na butu ala rapongi a kimia te azoka à l'est na vie na ye. Parce que eza ne loko moko eza ko bomba quelque part eza ko baby sa bomo inaye moya fongoma na vie eza te, mais ye moko azoyeba te. Alléluia. Amen. Betena kole sumasia maboko makasi. Verset 2 de la Bible, verset 3 plutôt. Tu diras ainsi parle le Seigneur, l'Éternel à Jérusalem: par ton origine et ta naissance, tu es des pays de Canaan. Abi Ézéchiel, okoyebi sabana Israël, ton homme venu na kata Jérusalem. Alors bina origine na bango, origine eza ebandeli. Origine ezali source, ebandeli, origine eza source. Abi yebi sabato Israël, to bana ya Jérusalem. Na ebandeli na bango, na origine na bango, bautili wapi, basape banani, et puis banani o babota bango. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Abi bango, bazali bato bauti na mboka o babengi Kana. O kebe na meso tozi, mo o babenga Kana.
Kana azaki mwana ya Sham. Sham azaki mwana ya Noé. Noé abotaki bana misatu. Abotaki Sem, Sham na Jafet. Alléluia. Mukolo Noé amelaki masanga. Alangwe. Akoti na kata ndako na ye alali bulumbu. Obiso mutu aza ivre akoma kasa contrôle. Donc akoma kosala nyonso tu oyo ya lingi. Noé pe amelaki masanga langu akomi ivre azomi yeba te akoti na kata ndako alali mutaka alali bulumbu. Mwana na ye wana oyo kombo na ye Sham aya akoti na ndako amoni bulumbu ya papa na ye. Ole a garder secret, a vu secret on a gardé te. Abimi na mo libanda ake ko betela bandeko na ye. Alléluia. Alléluia. Et c'est batabo mo ibazawa. Amen. Nana posa to sololaka. Ake ko betela lisolo e pa bandeko na ye. Papa na uto tele kuna longa masanga papa za mutakala. Mwana moko mayele azui manto to kazaka azongi sima ake afiniki papa na ye bulumbu. Pas mouton etani abandi ko raconter histoire et pas papa na ebi papa omeleki masango langu aki ndeko na biso Sham mutaro betela biso lisolo akutaki bulumbu alors papa epesa ki epesa bi comment mwana za mayele te ola bomba nga papa finikanga ba kebeta lisolo na libanda. Alléluia. Alors Noé abengaki Sham abandi ko laka bilakeli mabe yoka makambo lekaki Noé ole alakela Sham oyo atalaka bulumbu na ye Noé aye kolakela bana ya Sham. Alléluia. Bana yo Sham abotaki kombo na moko ezalaki Kana. Et c'est mutima o fait comprendre ngai. Amen. Mwana o Noé abotaki moko kombo ezalaki Kana. Alors quand Noé bando pesa bilakeli mabe likola Sham abi Sham libota na yo eko souffrir eko zana pasi donc tika ko bonga te pe besoin kimia te ole Noé alakela Sham alakeli bana nani ya Sham ba innocent basale loko mokote et c'est peut battre ba bakanini makambo ne ko simba ngai te makambo ne ko zwa ngai te wana ezalaki bango yebene soto lingezo ote soza na nzambe et so le kana délivrance oyamba déjà yeso so bango la motema pote simba yote. Alléluia. Alléluia. Donc batembele pe bazana sebi la kelmabe oya kanaka te na vie oya satanaka na ngote na vie mais bila kelmabe wana elataye à cause ya noko moko à cause ya koko moko aleka kala azalaki na malédiction na elongwe pa koko wana ekititi na ba descendance na ye. Alléluia. Amen. Nde alakeli kana mabe yango Bible lobi ete tangu Israël bazolela tangu bato cherche bazolela pourquoi biso pasi pourquoi biso minyoko liloba na nzambe wuti likolo e kokwe epa ya prophète Ezekiel abi yebisa bango pasi na bango kolela na bango babosani origine na bango e bandeli na bango bawuti na mboka oyo babengi Kana bawuti na tata oyo babengi Kana aussi longtemps Kana alakamaki mabe epa ya Noé pour témoin tata na bango amonaki bolumbu ya Noé betela kola maboko makasi. Amen. Kana naibisa mutu moko na poko alelo même papa za na bango na ndako même papa nzoto même papa molimo ko bimisaka bolumbu na libanda est tout cela ko na posa bolobaka même papa nzoto même ya molimo ko bimisaka bolumbu na libanda même atandenge mosanza mbasa musala soko moni mo erreur kusana pembe sana nini yebisa ye ko so sangote pe olobi OK olobi OK olobi tant mozo ko exposer eza ko muto obimisa bolumbu na libanda soki abimisi maloba wana eza na makasi ya kosana nini ya kokanga yo pe bebisi fina yo mobimba même baboti yo ata baza bandoki ata bana misala mabe yo za wana pona vie de prière ko panza bango sangote tango panza bango sangote on bazo regretter yeba malédiction ezo kita likolo na yo soki ezuyo te ekozwa bana na ekozwa bana na yo. Alléluia. Omoni Kana sera kelo kote me balakeli ye mabe Israël ezolela biso passe leki biso makambo leki nzambe a se rappeler bango na nzela prophète Ezekiel toyebisa bango origine na bango bawuti na mboka Kana ila kama ki mabe Kana la kama ki mabe c'est pourquoi bazo souffrir na nayebisa mutu moko na poko alelo ta mususu yo lela kabutu na moyo te makambo na ngapo ene simbaka te ngaso na zuli bala so na boti mwana mibale na famille na biso plutôt soko koti libala boti ka mwana mibale ale libala na fe kufa fona zonge pa na biso bibene metela malamu origine na bino ebande na bino ezalaki ndenge nini koko na bino azalaki nani mama oyo aboti yo azanani
tata oyo aboti yo aza nani. Alléluia. Ta musu basala makambo mabe na kati ya famille nde baboti babota bango basepela te baprononsa bilakeli mabe likolo na bango. Alors bilakeli mabe mpe banda kolanda bino mais yo osala bafere ezosimba te, osala boye ezomarche te, osala boye kimi eza te. Alors bien-aimé, ta musu omitunaka nga makambo ewuta wapi na inayebisa yo avant yo bando osala prière yeba konverfie origine na bino. Bakoko baboti bamama na bino bazalaki banani, mama na bino baboti bakoko wana bazalaki banani. Alléluia. Amen. Bamususu bien-aimé alingaki azala na mbongo ebele akesola na bilima na mai ebale abina kabi mabota na ngai nyonso ya bakoko na ngai bango ata babali banoume na mabaya te fo bazonga kaka na ndako kaka esika babota bango. Yango mona mapango mususu ezali ba parcelle maternité okuta yaya abota bana 5 bazonga kaka bavanda kaka wana, okuta mwana mibala abota 3 bazonga bavanda kaka wana. Nga tuna ka mona emsu pe ndako moko ya mukie balala ka ndenge nini atolo tsolaka ko balala ka ndenge nini mupepe ya ona oyo esa nini ezo sangana. Beneme libota ya bongo ekoyi ko pambola ma ata mukie te. Soko zo mukana Genèse chapitre 12 verset 1er Nzambe azo recommander epa ya Abraham bima na kata famille na yo. Obiti na bimisa na kata famille na yo parce que papa ya Abraham comme on ezaki Tera azali ko sambela bikeko azaki un magicien azali ko sala nzambe ya bomoite. Alors nzambe atali lokola na poni Abraham soki na tike na kata famille na ye lokola papa na zana misala mabe moinga nzambe na pambole ezate alingaka sangisa te yango abengaki Abraham abitika libota na yo na kotinda ona mokili mosusu kuna nga na kopambola yo na kokomisa yo tata ya mabota ebele mokili mobimba Abraham bakopambola mananzela beta maboko makasi pa lokumu na nzambe. Nana ebisa mon frère ma sœur kotika na kata libota na binote kotika kaka toujours na kata famille na binote soki te okotika kobonga te na vie. D'ailleurs mbongo basomela parcelle wana toi tu sais rien oyebi te basomaka lupango wana ndenge nini mbongo ewutaka wapi. Alléluia. Amen. Oh papa kundela kata lupango na bino yo oyebi te mais tango kangami kuna bien-aimé tango fandi kuna vie kozala bloqué bakotia bino ba démon de contrôle o bandolandela bino moyeba progresser na vie kozala te moyeba bonga na vie kozala te. Bien-aimé yeba origine na bino yeba source na bino awozo mona mikakatano ba difficulté ba souffrance nzamba zo rappeler Israël abiyo outi na Kana la kama ki mabe epa ya Noé. Bien-aimé est-ce que tata na bino nana la kila ki mabe maman na bino balobela likamo kote na famille kala. Alléluia. To bakisi maboko makasi pa lokumu na Nzambe. Alors Bible lobiete to sautez-moi muke na verset 4 pour tous attend. Bible lobi à ta naissance au jour où Tinaki ton nombril n'a pas été coupé habite là Israël to Jérusalem mokolo yo obotamaki motolo na yo bakataki yango tosolaka bo le boto sara la pena loka bino abi mokolo botamaki motolo no basaki nini bakataki yango te bato yo bazolo bela Jérusalem to Israël baza mikolo to bana mike mikolo baza mikolo est-ce que mokolo tama bimida na mukila otambola bakokate su motolo alors Nzambe azo parler sur bango spirituellement. Alléluia. Amen. Azo bela bango na molimo eza pe na bato ebele na lelo azo dépendre na makila libota na bango azo dépendre na makila famille na bango abi ete ton nombril n'a pas été coupé mukolo obotamaki bakataki o mutolo te. Bien-aimé tango mwana aza na kati ya libumu ya mama azalaka mutolo ya mama na ya mwana ezalaka lié. Amen. Amen. Mutolo ya mama na mwana ezalaka lié. Baza na connexion ya makila mama ezo leka ezo sunga pe mwana ya mwana pe ezo se transférer. Biloko mama aliaka mwana pa saka nini? Aliaka nyonso sama kana nzela nini ya motolo. Donc c'est-à-dire mwana na kati ya libumu azo dépendre na mama. Yango mwana waso mama azuku pendant que na grossesse tanga na zeni. Omona pe mwana kati azwaka nini? Azwaka ku akoyi pe bekufa. Amen. Amen. Akoyi pe bekufa. Mais ce qui maman aboti mwana alors ma femme sage bakoye basani bakati mutolo maman atikali boye mwana pe atikali boye mwana komi ko se dépendre na ye moko maman patikali na ndenge na ye à part azozo ka soin na ye. Mais si kon Nzambe azo ba Israël tango yo botamaki bakataki yo mutolo te mutolo na yo batikaki yango. Alléluia. Amen. Ndenge ni nozo la souffrance na yo
ndenge olela minyoko na yo lesa mutu moko mpe na poko ya lelo ti ndenge oza wana ntango mosusu makambo ozokutana nango na vie badifficulté okutana nango na vie estce mutolo na yo mokolo botamaki estce bakata yango amen bete nakolo maboko makasi nayoka maboko nayoka pena maboko estce mokolo oyo botamaki motolo na yo estce bakataki yango alléluia soki bakataki yango promesa te wana ezalaki physiquement bakati yango physiquement mais spirituellement oza kaka lié na makila ya libota na bino alléluia surtout soki tata azalaki ndoki mama azalaki ndoki yo botami na makila wana bien-aimé vi na yo kozala ndenge nini makambo ebanda osimba te makambo ebanda omarche te obandaka kolela obandaka kosouffrir omona mikakatano ekoye ebele omona makambo ebanda kosimba te yango nde osenga bien-aimé yo fo sambela makasi ndenge nani osambela te mpo singa libota na bino ekatana mutolo ya libota na bino esala nini ekatana soki ekatani te na lelo oyo oza kodépendre na bango mpo mwana adépendaka na mama pandake aza na kati ya libumu mutolo ezali lie azodépendre na mama soki mama akufi l'enfant aussi serait mort alléluia akoki mpe kokufa mais soki mama aza vivante mwana mpe akozala na respiration ya malamu parce que aza na kati mais bien aimé ntango akimaka libanda bakati ye akodépendre na mama te na na posa na poko ya lelo mais bien aimé yo odépendre sur na kati ya famille na yo te yo osala bapriere ya makasi po ete singa ya libota na bino mutolo ya libota na bino ekatana mutolo nazolobela eza mutolo physique te c'est-à-dire comportement ya libota na bino makila ya libota na bino spirituellement esenga esala nini ekatana tobeti maboko makasi mpo lokumu na nzambe bien-aimé bilembo bato baza lié obangomona na vie nde natangaki liboso likambo ya libala okuta bana basi batonda kaka wana na lupango batondaka mais bazobima mpe na bato ya mbongo bakobima na moto ya mbongo apesi ye $300 $500 $1000 mais bazobala ye te yebisanga azonzuluka to onzuluka te manga soki eza botelosio yango fibi ofibi soki basaka nini ntango babwakaka banani bamatelaka manga wana banzinzi c'est-à-dire omona mwana mwasi azobeta tolo na bimaka na moto ya mbongo apesaki mbongo mais azobala yo te bien-aimé azosise yo azosilisa yo ntango azotika yo bien-aimé ozotikala ya banzinzi c'est-à-dire ozosonga kaka nsima na vie na yo moyo progresse eza te mais ntina nini sikoyo obimaka na mobali wana oyo azokosilisa na vie mais azokobala yo te alléluia okangama na kati ya lopango ya famille na miyo obetelaka tolo tabokeba na lupango mutu ta omeka na lupango mais ozoka mpe so dio tata munene ozoka mpe so dio mama munene mais kandeske mpe okokoma na oyo ya yo mais bano bino boboti bino nyonso mokolo bakotika na lopango wana moiteka obimisa trouble sala makasi obima na kati ya lopango wana okende osomba ya yo mpo ete bana na yo mpe batika kosepela na yango ndenge mpe baboti na yo basaka nini batikaka alleluya bakeke moto abongo bien-aimé aza liye moto bongo aza liye tala eza na babasi mosusu okotali ye bote okokakola ye te mais soki otambwa na nzela ata moto atiaka ye aza te alleluya ata moto atiaka ye si aza te oke mwana mwasi afo babala ye fo batelemisi na nini na nzela bien que y a des aventuriers mais libala eyaka na nzela kosala nini ya kotelemisa mpe kosola bato mibale akobanda bati victoire ata moto akipe ye aza te mais mona mosusu elongi mabe babengi ye mpena oyo basali nini babali ye bokomprendre ke fille oyo aza na bilakeli mabe aza nano kodépendre na motolo ya famille na bango na balie ya kati ya famille na bango alleluya moto akobanda mombongo abandi na $1000 akoya kose retrouve na $50 mais mosusu abandaki na $200 amati akomi na ba $5000 nobile bakomokende ngwanzo akomosala batour mais oyo abandaki na mbongo ebele akiti susu na se aza na lien boremake mutu wana aza lie aza kokangama soki kaka mikolo wana asali ekonomi na ndako omona na kati ya ndako maladi esali nini ebandi mwana oyo akomi na fie koko asilaki makila ya diminution makila mwana oyo boye mwa ete mbongo wana kaka fo esila na hopito soki mbongo esili te maladi ekosila te soki mbongo esili omona maladi esali nini esili okompake bilembo oyo ezolakisaka moto oyo aza lie azodépendre na makila ya famille na bango halleluya azodépendre na makila ya famille mais bato balingi kosambela te soki oyo ezalaki tokobenga nini soki ezalaki kermese nde bato batondi ebele mais loko eza bakamate baya bato bapusana eza te mais vi na yo mama papa ezokende wapi obandaki bafere eske esimbi te mpo monde ya molili ezokontrole yo mpo oza lie quelque part tala mbele
mais mutu aza na prison adépendaka sur na ye te azodépendre na bato bazokengela ye donc mutu aza lié babanda kolanda ye même na mosala baosurveille ye okoma na baayere ya mbongo na salaire wi mwa kate ba bafutaka yo te alleluya okomake mutu oyo aza lié so olingo osala bafaire oye na banda lufu na banda lufu kaka mokolo ozolinga obanda lufu wana omwana na sango ye na famille ke tata mwasi na kimbataka sa nini akufi mutema bataka epa na yo aye biso tona eloko te yo somba serikei ngai na bandaka bafaire sikolo somba zu serikei nga pena nini eza esprit ya blocage ya lien bato esengeli balanda nzambe bato esengeli baluka nzambe bakangama na ye yo ozolelalela bakambo na ngai esimba te mpe neme mitala malamu origine na bino bowuta wapi koko na bino aza nani asala nini alleluya amen abeta bino histoire moko zaki na professeur mon na campus azali koteka basilabis soki azoteka apesaka baétudiant mosusu batekaka étudiant na bazoteka baoteka okomosu mwana kasi na ye aréclame abi mais onke na komprenaka te olotika ngai natekaka mwa basilabis ona mpo nalandela mwa mike mike sunga ngai opesaka bato mosusu abi mwana otungisinga mpe mingi naye biso secret abia so nalinga kopesa yo te nayebi ntina omoni bato nyonso napesaka bateka basilabis wana nakamataka étoile na bango naopesa bango mbongo naofuta bango étoile na bango nyonso tu yango ngai nasalaka nini nasalelaka donc bango na vi bakotika kozwa mbongo te étoile na bango ya mbongo ezongi kaka epai nani epai na ngai iloko oza ndeko na ngai yango nabatelaka yo bete nakolo maboko makasi yango nabatelaka beleme tika systeme wana o biso moto asimba famille eza ye yei makambo asala bino na butu obesika kaba bachance na bino obesika konta baétoile na bino nga nazwa kozwa obombela ngai mwa mbongo wana ntango azopesa bino étoile ya vi na bino ekoma kodépendre na ye bino bokoki kozwa lisusu te epui botosake makasi na famille koleka na nzambe oke ye nde abloka bino surtout bandeko bazala na bakodia oye moto asimba kodia ya famille ye bakodia na asimba ya famille akanga bachance na bino nyonso boti kobonga te bino boodépendre kaka na ye soki boleli bokeluka ye tala beneme luka obima na situation wana sambela obima na situation wana alleluya kodépendaka su na mutu te talela nzambe oyo aleki likolo na nyonso betela kolo maboko makasi epai ya bato baza lie beneme eza lolenge wana luka obima na kati ya singa libota tala age yango ezopusana age yango ezokende yo ovandi ozosala eloko moko te kaka okenda kolela baninga soki ovandeli dame na quartier yo otelema te na pokwa oyetu na fufu na ndako oyo fufu na ngai tata mokolo oyo yo kobokola mama te babanda soki obokolaka yo bien aimé c'est ça le moment ya kosambela ya koluka délivrance à vie mpo tolongwa na kati ya lien olongwa na kati ya blocage alleluya alleluya voilà bato oyo azwi bango azalaki na posa atinda bango na se bibelobi en disant allez au village qui est en face. Quand vous serez entrés, vous trouverez un anneau attaché sur lequel aucun homme ne s'est jamais assis. Détache-le et amenez-le moi. Alléluia. Babi Yesu simako solola nabatu aleki liboso bato nyonso batikali nsima abandi kokenda kaka akomi liboso esengaki kokota na Jérusalem babi akomi na mboka moko babengi Betefage pembeni ya ngomba ya Olivier nde atelemi abengi des disciples ayebisi bango bokenda ngambo ya mboka wana bokuta mwana ya punda moko aza wana akangami na mama na ye bakanga bango na nsima bokende bofongolela nga bango nsima kofongola bango boyema bango boya na bango epa na ngai adete soki bakolo na bango batuni bino boyebisa bango ke nkolo aza na bango bosenga. Alléluia. Amen. Bien aimé c'est quoi eza mpe na bato ebele na kati ya famille ndenge mama azokovivre ezoriske na bana mpe bazalaka lolenge wana. Amen. Omona mama balaka te bana basi mpe ya boti bango nyonso baosani bazobala te bango nyonso baza liye me fo telema eloko wana soki elekela bango na vie wana ezalaki yo me bana na yo batikali benda bango kati na nkolo mema bango na vie ya losambo mpo te balongwa na kati ya singa wana soki otika bango na ndako osala eloko te soki otika bango baotambola osala eloko te riska makambo oyo pasa nango na vie ekita mpe likolo ya bana wana. Alleluya.
et qui t'appelle Nicolas Banawana. Babio komona mwana punda moko akangami na mama na ye. Bakanga bango na singa. Banda bakanga bango na singa. Mutu moko te amata likolo na bango po eta fongola bango na singa tambwisa bango. Bayeba pe mboka eza ndenge nini. Alléluia. Amen. Eza pe na bato ebele. Uta tanga classe 6 aza diplômé. Asisi université. Ata kutu Kongo eza passe. Mais ya baluka kaka. Ya baluka kaka. Omona zui akomoka iteka basimi ya 50 fois 50 fois ba 200. Pombula nini okanga mbongo ebele pote vina yo pe epo que c'est dire omona mutu abongo azana nu lié azo dépendre de la famille bakanga quelque part. Papa alekaka na citation wana yepe azo lekana kata citation wana. Alléluia. Alléluia. Omona kata famille wana oyo baboti na bango bazanga basula. Au moins na kata bana wana baobe bakoma banani basula oke via ki sula okotika ko progresser ata mukomoko te bato ba mela masanga soko zumulangi okiti na se tango tombolaka otie masanga na verre na se amulangi na mesa ekomaka nini zéro ekomaka nini zéro c'est-à-dire yoza il faut no mipesa na masanga na vie okotika ko progresser ata mukie te yo soko zimbongo esila kana nini na masinga na masanga bien aimé quelque part on va lier. Alléluia. Faut pas détacher balongola yo. Faut pas détacher balongola yo. Loko ba sentaka maman. Ba non c'est pas comment ka ko sente bango kaka. Ko sente bango. Oh, biso si ko komi na décembre to kufa na maladie wana. Loko la koko na biso kufa na maladie wana. Loko nga pe na bani na maladie oyo na ko sa nini na ko kufa pe na yango. On ça toujours bien aimé lié et c'est ba kangola bino. Mais Yesu bien aimé aye. Azo mona na esprit que mona punda na maman na ye baza ko kangama na singa. Moto moko te sa matela bango. Banda ba bakoma na vie. Kala tinda ngoko beta mususu bien aimé. Makamala mura ba moino e yakate. Banda zo diplôme ça que loko moko te. Ba mususu ba mayele te. Mais ba côté ba demande la société, ba zo bango facilement. Mais yo zaki ko briller na université. On côté ba demande de belé, na lelo zo tenga na musala eza te. Ça dit quelque part ba zo contrôler fina yo. Quelque part on s'est lié. Faut luka délivrance abo moina yo. Faut luka vie de prière. Tika ko yenga pamba. Alléluia. Amen. Mwana punda na mama ne ba saini ba kangami. Mutu moko te esa matela bango. Kala nyama oyo asa libre na nyama bakangi na singa nyama bakangi na singa aliaka na posa na yete aliaka na posa mutu akangi na singa mais nyama asa libre abana kolia na posa na ye nyama bakangi na singa so bitabeza kuna akoko za bitabe wana te akolia kaka lisango oza pembe so lingazo bitabe la fa fongola ye ba memie ba lesi ye so ba fongoli ete akolia tabo eza musika te via bato bele pesa bongo ona posa bakamba minene lokola balia yo bakanga ba bloka yo na makambo na minene ya ezate ezala ba mso botama na bango ba avancer na vie bazo ba fo ba bonga ba koma bien mais na lelo yo zo tika kaka ndenge wana c'est-à-dire bien aimé on s'est lié quelque part. Alléluia. Amen. Yesu ya moni bango na bisa mutu moko na poko alelo tika Yesu oyo ya pasteur ya prophète Blaise amona yo mama amona bana na yo amona bandeko na yo amona fina bino sika bosali esika bakanga bino na butu ya lelo Yesu akende ko visiter kuna Yesu akende ko tala kuna Yesu akende ko mona kuna bosamo umbu ya mutu te osala ka impact na monde à ténèbres osala ka impact na ba sirène des eaux yo sala ka te toi tu es le fils de l'Éternel osala peuple mis à part faut mon gloire en Zambé. Amen. Atinida disciple, alikuwa kana kufunga mambo détaché bango. Awa pena kata bandali o de sikato sali. Zamba tidi prophète Blaise benene. Aye kati ne suko, aye pona mama moko, pona sœur moko, pona papa moko. O makambo simbate, o azola la pondite, o azoza horizonte. Pete yako ebi sabina liloba. O sambe na Nzambe, pete makambo na bino fungwa. Alléluia. Amen. Bien-aimé, batu ba oso sur la terre. Bata na musika lokola théâtre. Bata na musika lokola maseki. Tanaye bisabino zamba zamba kotika la Nzambe. Alléluia. Baba cheke like pa ile bazaka jamais confondu. Bele bisa mutu moko. Lazare akufi benene. Yesu aye batombo bato zalaki ebele. Bisa muninga batombo zalaki ebele. Amen. Mama yebisa batombo zalaki ebele. Batombo zalaki ebele na kata cimetière.
Mais tant que soyez pote, aluka esika Lazare va côté ça qui est. A sauter qui va tomber à battre belé. Alléluia. Amen. A sauter qui va tomber à battre belé. Pourquoi a sauter qui va tomber à battre belé? Aïka qu'on se retrouve l'émotion à tomber à Lazare. Parce que Lazare était l'ami de Jésus. Alléluia. Mais là ça vous tout le monde a pas quoi alléluia. Ceux qui ont commis ami à Jésus. On comme moninga ya subasia. Partout c'est comme bomba yo. Et c'est comme kambuna kufa. Et c'est comme bloka. Balia ba frena yo. Mon Jésus a que de côté ma l'émotion yana. A libéré mon ina yo. Alléluia. Yes, mon aïe maman. Yes, mon aïe papa. Le colon de mille le barré la quartier haut. Le colon de mille mon sali la quartier haut. Yahweh a sauté ma tebele. On va se voir qui ça y est. À mon aïe du tout alléluia. À mon aïe sacrifice à mon aïe. Alléluia. Accueilli. Accueilli ceux qui va tourner. Bon, le Seigneur en a besoin. Là, et ça va te belé, par contre, on a bango basali ba aussi fait bango. Balinga raté ba sambela. Si on a prié koki, il va passer mon limo sur la bilamba. Si on a prié koki, va passer mon limo kolamba. Mais avant d'y voir mon limba, à ce moment bilamba te, à l'ambité. Quand il a prié, il a provoqué mon sur la bilamba na kolamba. Pour ba liaye, pour ba kona ba aussi veiller. Moi ya poussa dans le sambo zate, ce qui était à rejoindre délivrance. Alléluia. Amen. Ba te belé, ba ça fait le lengoana. Ba ça ko sirve pour na maman na moi, ba aussi veiller bango. Nous avons fait la bangote. Et ça va battre les Sylvain Bango. Car la base a dit que nous avons battu la bangote. Ce qu'on va dire la ressource. On est là avec un bango. Balanda bango ti kuna batako bloquer bango. Mais ce qui fait des prières exactement maman même dans le boti, ba robosa na yo. Alléluia. Ce qui fait le sambo exacté, même ba ndeko ba botel bango libubu moko, ba robosa na yo. Pour diable alanda kabisika nyoso pota kanga. Alanda kabisika nyoso. Ba zo Sylvain maman punda na mwana na ye. Babi bokela bango abiso batulu baba ke kona bango sana bango bosenga tala mama yo ozoko se partenir na mututé ozoko se